esengo ya kokutana na bino lisusu na pokwa ya lelo na cadre ya présentation ya Quelle Boule magazine en mode rétro esika tobandelaka mpona bino ba éléments oyo ezalaki marqué pendant la semaine bozali ebele partout dans le monde mpona kolanda édition ya dimanche ya lelo. Mesdames et messieurs, bonsoir. Mokolo lundi tolakisaki bino ndenge Assemblée nationale autorisaki bongo ba poursuite judiciaire contre ministre ya justice Constant Mutamba bolandaki pe lisusu ndenge communiqué et salamaki pour que abima libanda ya mboka te na commune ya Selemba bolandaki ndenge bakati kuluna mutu akufi sur place epesaki pasi. Clôture ya session ordinaire mars 2025 na Assemblée nationale et salamaki dimanche 15 juin et sika ba éli nationaux ba sanganaki na salle ya plénière ba bandaki nanu na kosala audition ya rapport ya commission économique financière pe contrôle budgétaire sur proposition ya loi relative na activité pe contrôle ya ba établissement de crédit ya commission mixte Assemblée nationale Sénat sur loi ya finances rectificative na rapport yango commission ECOFIN et retenir ba principes fondamentaux oyo memaki na réécriture y a article 11 pesa 90 y a proposition et loi relative na activité pe na contrôle y a établissement de crédit ba rapport oyo mibale ezalaki bongo adopté na assemblée plénière sima ya audition pe quelques enrichissements na sima des représentations nationales et salaki poursuite y a présentation y a rapport synthèse y a vacances parlementaires y a ba députés nationaux na même angle président ya chambre basse ya parlement honorable Vitel Kamere a salaki état ya bilan y a 318 personnes oyo bazalaki tué na butu ya samedi tiko koma dimanche 15 juin na moba na province ya Tanganyika na milice ya sika oyo botami kote kuna yoka communication na ye. Quand j'ai reçu le caucus de Tanganyika tout à l'heure, non seulement m'a parlé de l'insécurité dans la ville de Kalemi, mais à Moba il y a un chef de milice pourtant signalé lors de la visite du ministre, vice-premier ministre, ministre de la Défense dans cette contrée. Il n'était qu'à ses débuts. Il avait que 2 fusils et quelques fesses. Bon, il a pris de l'ampleur quand la population voulait se défendre. On a enregistré cette nuit 318 personnes tuées et des villages évacués. C'est un drame qui ne peut pas laisser l'Assemblée nationale indifférente. Kaka na même plénière, ba député nationaux ba votaki bongo pour la réquisition ya procureur général de la République na oyotali poursuite judiciaire contre ministre d'État en charge de justice Constant Mutamba. Et qui Constant Mutamba ministre de justice ba kateli mundelu na katikati. Donc nenga zana akoko komata aéroport mokote woko to bandeko ba voyageur soki ba moniye bonni belanga ke justice congolaise lobby pas question ta la lettre yango yo oyo parquet général après ya cour de cassation est commis interdit bongo na ministre Constant Mutamba ba lobby papa nyonso toka ki pona magamba détournement kobimana noté et surtout que l'Assemblée nationale ndimi bongo ministre de justice aza la traduit devant la justice ba lobby nyonso oyo to yokaki logo l'Assemblée nationale a autorisation yo faut nano swana na yango parquet a commis mukanda oyo ezali conformément à l'article 83 il y a loi organique numéro 13/010 il y a 19 février 2013 donc oyo li ko lobaka Constant Mutamba ministre de justice a Rosala devant justice pour que ndeko samba soki bayaki makamba lobby batali na ba frère ba lobby ke azana innocent papa ngani yaya ngani batiki soki pe bamoni kazali impliqué akoti boloko akolia fungule mais na nyonso oyo ministre de justice Constant Mutamba esengela présenter nanu lettre na ya démission affaire à suivre hekeyo pasi komona ndeko mobali oyo alali boye akufi tozali bongo na quartier Lubudi na avenue Ngungu na commune Selembao landa lisolo ndeko mobali oyo alali soki bo remarquez bien
aza na lichette na mupanzi na ye, veut dire ye moko kuluna répité na komi na selemba oyo. Bino moko boyebi ndenge kulune bundamaka eloko pe bawelelaka ebanaka te. Kasi lelo kaka ndenge ezalaka akutani na ekiri mususu mbala moko babandi wana kuna bimisi lichette ye azui retard bakata ye kingo s'il vous plaît moto ekweya rate na mabele ekweyi koka mwa mutu bakati yango kasezoloba chance nde lichette wana ekati nga heureusement kutu ezwinga te nzoka nde ezwi ye nde kwa kwei mupanzi mutu pe kwei mupanzi kasi azoloba kokamwa mbala moko bayaya wana mususu tula mwesi ya zaza batika ndeko oyo ebembe na mabele mbala moko bato apene babimaka te babimi na bangiangia ya quartier bango oyo babimi na basongi baye kotala kokamwa eza ba image moko ezali koshoke babebisi bilongi kasi baotala kaka tala nde baye atali pasi na okoka kutu te matali alongwe misusu kutu bao filmer melaka te ba famille ya kuluna bazaki informé babomi de babor okosi esa mi wapi na veni ngungu toke totala botala bino moko mwasi na ye bazo simba ye bazo kende na ye kuna nde ba famille na esiko botala mama kokite akolongola bilamba alauki bazolela na ndenga defwa te na mupanzi botala ndeko na ye oyo bazalaka meme ekiri ye pena koyi 4 pattes bayo simba ye yaya courage ya makambo elekaka nango ya eleka nde nini mutu akufi deba abeti na mabele rien eleka boye te bazo maîtriser famille la police eyaka te eye esali encadrement tellement famille bazalaki na besoin bapusana bapusi bango musika ebembe babengi basecouriste bayaka te baye botala bino moko premier soin babimisi eno mpaya azalaki nango me ta lichette ye moko de babor azalaki nango mulai oyo soka beti oka boye menga baye kofinika ye dra oyo batiaka ye na bankarte batie ye bakei na ye histoire ya mwana mobali esili bazalaki kobunda entre eux baza mpe kuluna aza ye moko mpe kuluna lokobunda entre eux ye azokisaki moninga yango wana mpe ye mpe ekokata ye bagene oyo ete ya bino tala bobundelaka nini mabele yango ya nani tala siko nde moninga atiki mokili ya se yepe azaki na lichette vedi yepe soka kutane na mutu anga limbisa te kuluna na Kinshasa ya normal ten ekei Mardi bolandaki ndenge na commune ya Kasavubu ba jeune garçon basalaka copie ya repassage ba repassaka bilamba moyennant quelque chose pe na compte 15 na masina bakangaki kuluna wana ezali bongo belemo ya mardi. Sikana yebisa bino kosunga kosalisa ya ngonde cheval de bataille ya fondation Tatete Event Center elongo na TVC médical oyo kumba makabongo na couple très engagé na social ya Dr Benjamin Tatete na mama Violette Tatete mama Mwilu yango bazali organisé gala de charité en faveur ya bana oyo bazali bongo malnutri na mawanga et kosalema bongo le 12 juillet 2025 na 19h juste na trêve olympique 70-70 Anderlecht na Bruxelles. Yoka communication ya madame Violette Tatete mama Mwilu. Tala ndenge ezalaka na cadre ya kosunga fondation Tatete boyebi ki tozala na resto du cœur o to monaka ke kopesa batu biloko esalaka dîner koyiba bana ya bashege na ba victoire na kitambo magasin tozalaki pe saisi na ba image ya mawanga tokaki mawa mingi docteur Tatete ngai moko totalaki tokaki mawa mingi ndeni bana ya mike bazo kufa pour la malnutrition. Donc déjà taux de mortalité en Afrique na Congo est très élevé et comment la bana ko kufa pour bazangi biloko akoli esala ki biso passe mingi yango na tozaki likanisi ya ko organiser na ba organisateur mususu le 12 juillet soirée de gala pour récolter ba fonds pour na ko sunga bana wana ya mawanga
projet est bien ficelé et le kaka ba fond ba soutien. Donc il y a le 12 juillet na 60 trêve des olympiques na Anderlecht. Torosa la soirée à Mounene, oh ba intervenant ba rozala mingi, oh ba koya pona ko soutenir biso pona ko luka bambongo pona ko sunga bala mawanga. En tout cas bato malamu oyo nzamba pesa mutema ya kosunga kosalisa boya kokota na vision ya couple tatete po na kosunga bana po soki osalisi mutu azali demini yebake opesi nkolo defisa nzambe na occasion oyo po nzambe deja atikala na nyongwa mutu te ekei. La police ya leni ya pululumambu na komina Selembao bachaki maboko na ba jeune robo zali komona bino moko boyebi na butu tout le monde suspect na tongo babandi audition koka mwato kuta na jeune oyo batu na ye ba question boye alobi yo ye kikuluna ayebite kibitumba ayebite kasinde amelaki kwiti tango akela na matanga ne la police e kokwela ye musala salaka ezaki artiste yoka communication na ye bakanganga na matanga na shaba kwiti bula yaina kwiti lakini nga palin koko ebishinga lano na ndaku lokwa yaina kwiti vela nga kufela ki mwashi la kola na matanga ndi bakonji bakota ki bakangi bisho ya papa Nduleman kwiti wano chaki omelaki nini ya jaguar la melaki papa bongo musalo salaka eza musala ya nini na embaka na kapaka na shala tu na shingi na shala na bulula nga koka mwandeko oyo abwaki voka ya mukie kasi bana bumbu bazo répondre mizwele na mizwele on dirait eza na makambu boyo kango mame bana bumbu boka te bizwele na olinga bongo te ba pesho malila boye ngai na paka. En tout cas, quelque part, la police sengeli baye bakosala musala na bango ndenge sengeli. Pour la plupart ya batu misusu bakangaka ezalaka bongo ba innocent. Ba vrai kuluna batikala kana bandaku kasi na butu oyoka bamoni muta otambola o divagation. Bamoni o batambola na chérie na ye o excès d'amour. Bamoni o tambola boye kokosa ba infraction. En tout cas, bo changer côté wana. Ya normalité. Ekei! Mercredi tolakisaki bino na direction elenge sakuna salité akosakana te population bakomi kolela bangungi babotami neti likambo mosusu pe bolandaki ndenge ministre ya justice Constant Mutamba adeposaki bongo lettre na ye ya démission. Ministre ya justice Constant Mutamba a déposé démission na ye et pas ya chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour akende bongo ko affronter justice sur prétendu détournement ya fond ya hauteur ya 19 millions de dollars américains ezali kolobisa bakinois pe batu nyonso bazali ko commenter na ndenge na bango yango motune tunami est-ce que ministre ya justice a ko s'en sortir devant justice ya Congo question ezali très difficile pour na ko répondre yango na moment oyo pour déjà ministre ya justice a kotaki na guerre na appareil judiciaire ya République démocratique du Congo na moment ya état généraux ya justice et sika ba conclusion ya ba travaux oyo et botaka déjà bolungana entre ministre na appareil judiciaire ya République démocratique du Congo bakisa lisusu makelele o esalemaka si rachat ya ndaku ya pêcheur oyo et alimentaka toile. Une autre question oyo bakino bazali komituna est-ce que Constant Mutamba azali mal aimé po basenga mutuna ye na sani lokola ya Jean-Baptiste po ba congolais nyonso déjà basistaki ndenge nini Assemblée nationale eyaki ko livrer Constant Mutamba na justice et sika 362 députés sur les 500 oyo ezali ko composer chambre basse ya parlement pa votaki pour que poursuite ezala na sima ya Constant Mutamba oyo azali bongo ministre ya justice na nyonso oyo avenir nde ekoyeba koyebisa biso soki prison oyo Constant Mutamba réhabilitaki ezalaki po na mikolo ezali koya eyeba koyamba ye moko. Affaire à suivre. Ekei! Oyo
babengaka yango quartier Kimbangu 1. Soki otali bien, okomona pe monument ya Kimbangu awa. Eza entre avenue Kasavubu na Elengesa esali triangle. Parti o nyonso mvula soki ebeti population bamona kande ya bango po degré mvula etondelaka bango na bandaku okozwa idete nyonso wana eza faute ya manque ya kirage ya bakanivo yango nde koma kotondisa mai boye botala bino moko ndenge bakanivo niveau ekoma donc zelo matiti likolo oyo ezolakisa kaka depuis basala bakanivo oyo batikala kokiri yango te donc ezalaka ka boye ndenge bomona bato bautaka victoire pona okende wenza Mariano Kapela nini nde bamonaka makambo na bango surtout place botande mai tondi na kati ya makadam nde ka bomona mituka yaka malembe so ekomi awa kisela soko osala erreur oliembwengi surtout bamoto ya 3 pneus bango nde bamonaka makambo na bango. Population bazosenga kaka na bakonzi surtout mingi ba bourgmestre ezala ya commune Ngiringiri ezala commune Kalamu basala musala ya kokire bakanivo pour que makadam eza libre po mai o nyonso etonda na makadam ezobebisa makadam ezaka ba mai ya bakanivo o ezotonda manque ya kirage nde esala ba bourgmestre basalongwa chaque samedi ezala kaka Mokola jeudi bolonaki ndenge vice premier ministre et intérieur asalaki bongo communiqué pour na kotalisa bilan ya baka o ezali bongo enregistré ya ba violence pe ba décès na ba zones occupées bolandaki pe lisusu ndenge accord de paix et kozala bongo signé le 27 juin prochain entre Kigali na Kinshasa sous médiation ya Washington. Monsieur Barnabé Miringanyo na même dossier a réagi saki bolanda na ba élément oyo. Ministère intérieur, sécurité, décentralisation, paix, affaires coutumières, na communiqué qui rendu public le 18 juin batali que baka ya assassinat, bombardement, aveuglement, torture, viol, enlèvement, pillage, na ba zone occupée kuna na partie est ya République démocratique du Congo, na province ya Nord Kivu, Sud Kivu, ezali ko continuer. Lelo ba chiffre ezali déjà connu. 289 cas d'assassinat, exécution, ezali signalé, 102 cas de viol, plus de 270 cas de torture corporelle, ezali signalé, plus de 100 personnes, babungi, plus de 1000 personnes, bazali recruté na force, arrestation arbitraire, na ba condition inhumaine, likolo nango bakisa ba pillage, ou ezali enregistré, kolongwa na date ya le 9 mai, Ti kokoma le 16 juin 2025 oyo na ba zone sous occupation. Côté banda kukutu kolobate batalisi ke banda kwebele zali incendie oyo na batu na kati bakufa na ba territoire lokola ya Rutshuru, chefferie ya Bwito na groupement ya Bukombo, Tongo pe Bambo. Batraki ya ba citoyen congolais esalemi ebele epa ya ba FDLR oyo misusu bazali koluka kokima vers Rwanda epesi pasi pe mawana ndenge ya kosakana te. Communiqué ya ministère ya intérieur signé epa ya ministre Jacquemain Chabani bazali kotalisa ke makambo nyonso oyo esalemi ezali en violation ya ba instrument juridique na niveau international pe esalami na violation ya charte ya Nations Unies. Selon ba résolution na yango 2773 na Conseil de sécurité ya Nations Unies. Kasi ministère ya intérieur batalisi ke face ya tableau sombre oyo ezali publié bakolande la documentation ya ba violation grave oyo esalemi epai ya armée rwandaise na basipletif na bango ya ba M23 na AFC. Nyonso oyo ezosenga pe ezala tablé le 27 juin 2025 oyo lors ya accord de paix oyo kozala signé entre RDC Rwanda kuna na Washington. Dossier tikali à suivre. Hey, Keyo, oui.
République démocratique du Congo na Rwanda ezali déjà ko s'apprêter pour na koyeba ko signer officiellement accord de paix sous médiation ya États-Unis d'Amérique oyo ezali ko viser ko silisa crise sécuritaire na partie est ya RDC pe koyeba ko stabiliser région ya Grand Lac. Objectif ya accord oyo ezali ko tourner page na ba violence ya makasi oyo esalama depuis plus d'une décennie na sol congolais pe lisusu koyeba ko instaurer paix durable na partie est ya RDC. Accord oyo ekozala signé le 27 juin 2025 et prévoir respect total et intégrité territoriale, kosilisa ba hostilité militaire entre RDC na Rwanda, ko retirer ba troupes étrangères, pe lisusu désarmement, pe réintégration encadrée ya ba groupes armés non étatiques. Accord oyo prévoir pe lisusu mise en place ya mécanisme conjoint ya coordination de sécurité oyo zali bongo ko intégrer CONOPS ya le 31 octobre 2024 ndenge ezalaki prévu na processus ya Luanda. Ndenge moko pe lisusu accord oyo eko-faciliter retour ya ba réfugiés pe ba personnes déplacées na intérieur ya mboka. Kasi na ngambo ba congolais mingi bazomi tuna est-ce que accord de paix oyo ezali ko marquer tournant décisif pour na kosilisa bitumba na partie est ya RDC topé ezala ngo kaka fin ya mavuba. Semaine prochaine nde ba congolais nyonso bazozela signature ya accord oyo pe bazana posa ya komona bilembo na yango sur terrain. Affaire à suivre. Eki Congo tobosanaka ke toyembaka na hymne national na biso uni pour le sort. Tozalaka nde biteni ya biteni ya biteni ya biteni ya bachefferie na batribu na baempire na baroyaume nde basangisa biso na makasi basala biso mboka moko. Sikoyo eza na bato mosusu bamipesa lolendo ya kokabolelaka baninga na bango banationalité kopona yo okoki kozala congolais yo okoki kozala congolais te. Yango wana esala problème na mboka oyo. Problème ya mibale tozalaka na problème ya bikozi. Ebanda na bachef coutumier na biso bateka mboka oyo epa Stanley, bamosusu bateka mpona Mungwa, bamosusu bateka mpona Biroir, bamosusu bateka mpona Tonga. Esalaki mboka etekama epa Léopold II pe atekela yango Belgique. Ti lelo Belgique azalaka wana aza kokanisa kezalaka biloko mboka na ye. Yango nomoni soki toza na problème na mboka oyo mingi tokendaka kokata makambo yango ka esika américain azali pe esika belge azangali ta na ba-anglais. Illégitimité ya mikonzi na biso esalaka ke conflit esilaka te. Jamais tokenda na élection tondima mokonzi oyo abima to tondima élection oyo esalema. Sikoyo komona ndenge nini mutu atikali kaka na mbula misatu ya bokonzi oza kokende kokaba minere ya mboka pour 25 ans pour 30 ans. Yango kotikala yo sali manda na yo osilisi manda na 2 ans 3 ans olongwe otiki banyongo otikila ba problème. Makambo eza kosalema na Amérique mama ebandaki awa biso na kati toza kobunda na M23 be toyo kosutuka ekomi Rwanda nde akomi kosiye. Sikotako tokosilisa na Rwanda tokosiye pe na Burundi tokosiye na pays limitrophes nyonso na ba Uganda na ba Sud Sudan. Donc niveau toza ko résoudre le problème na biso ezali antiseptique tokende bango na bengi ya malamu te. Makambo eza koleka na Amérique e awa epa na biso kopesa eloko te ekosunga pe biso na eloko moko te parce que toza na ba étude te. Bato basi bazwi manduki na mboka oyo suka kaka ifo tosangana. Donc makambo boboyaka wana brassage mixage basoda M23 bakosala yango soki boboyi bakotikala kuna bamisusu pe batikali koto oyo. Vendredi, Bolanda Kindenge, gouverneur Yacide Kivu, azalaki bongo reçu en audience et pas ya mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe lisusu papa yala na cadre article 15 asalaka bongo basé de 6 na mona na ye. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bondi benangaki yambaki bongo gouverneur ya province ya Sud Kivu Monsieur Jean-Jacques Purusi oyo na kati ya échange na bango mibale entre gouverneur ya province ya Sud Kivu na mokonzi ya mboka Fachi Bebe tondenge bakino bamesana miko benga ye basololaki sur évolution ya situation ya front, c'est-à-dire ko luka ko yeba ba FARDC ndenge bazali ko se comporter sur terrain pe surtout les kambo etali conditions de travail
travail ya force de sécurité bondi belanga ke gouverneur ya Sud Kivu assuré nyonso ezali kitoko ba FARDC bazali ko se comporter kitoko yo wapi oyo bazali bongo kotambola na ba wazalendo na suka nango a communiquer boye. Les mesures que le président de la République a prises par rapport à la situation sécuritaire sont salutaires. Nos forces de défense et de sécurité se comportent très bien avec l'appui de nos jeunes patriotes, notamment les Ouazalènes, dont nous sommes très contents. Lui avons fait le point par rapport à ça. C'est un message de réconfort. Tout d'abord, nos sincères condoléances aux jeunes frères et sœurs qui sont tombés sur les lignes de front, aux victimes des violations massives des droits de l'homme. Comme vous le savez, on est en train d'enterrer vivants, de tuer, de violer des femmes et des enfants. Nous venons d'avoir encore une fois l'incident qui s'est passé dans la commune de Kadutu, plus précisément dans le quartier de Founou. Il y a quelques jours, lorsque le M23 a tiré à bout portant sur des civils qui n'étaient pas du tout violents. Donc c'est un message de condoléances au nom du président de la République. Aussi sa détermination à stopper cette souffrance, la spirale de la violence qui continue de la part du M23. Nous lui avons rapporté que nous avons dénoncé ces violations des droits de l'homme auprès de la Cour pénale internationale et des organisations comme Amnesty International qui viennent de publier un rapport pointu sur ça. Et nous aurons préparé des dossiers pour que la CPI se saisisse du dossier du Nord et du Sud Kivu afin que ces coupables, donc ceux qui violent les droits de l'homme, le M23, appuyé par le Rwanda, leurs complices congolais, soient traduits devant les juridictions nationales et internationales, notamment à la Cour pénale internationale. C'est aussi un message pour dire que la guerre est bientôt derrière nous. Le président de la République déploie une diplomatie offensive, nous le voyons tous, et que bientôt il y aura la signature de l'accord de paix entre le Rwanda et la République démocratique du Congo. Et nous tenions vraiment à soulager, donc il n'y a aucune souffrance qui n'a pas de fin. Même le déluge a eu la fin. Et aujourd'hui, la guerre mondiale a eu aussi la fin. Je tenais à dire au Sud Kivusien, au Nord Kivusien, que le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a amélioré les conditions de vie et de travail de nos forces de défense et de sécurité, a décidé que assez c'est assez. Et donc, grâce à la diplomatie offensive, grâce à l'amélioration des conditions de vie et de travail de nos éléments armés, de nos forces, eh bien, la guerre est derrière nous. Hey, yo! bozali komona babengaka ye papa yala ndenge bomoni ye boye avandi na quartier Kalunga na commune Selembao azwa na ye kaka mosala ya kodesine kodekore baje de 6 na badame o asalaka sur place awa esika avandi na cadre kaka ya article 15 na komilukila mpo na survie na bango atekaka yango abandaka 20 000 15 000 azwaka opesi ye mpo na libota na ye mobimba ebika. En même temps, kaka ndenge azosala boye apreparaka en même temps relève na ye nde akoma soki azosala dame toje de 6 petite fille na ye ayaka koasiste ye azosala pe asi a format koko na ye oyo bomoni ndenge azodekore boye aza na 4e primaire s'il vous plaît kombo na ye Rosmi tala yo moko soki kaka Rosmi azodesine batu bayaka kotondela bango na lopangu na ndenge mokie te tala je de 6 oyo asimbi yango nde ye mutu asali kokamwa mingi koko yala mutu asalaka ngo bazalaka na besoin ba boîte de peinture jaune rouge bleu pe ba couleur misusu pona ko décorer kitoko yoka bango nazwaki initiative par suite à difficulté tango nazo sala okomona tantôt naza na 10 pièces mais ngai moko ezo créer nga ba difficulté il azo remplir seulement ba peinture mais traçage na nous formation wana a commune à niveau wana te nazangi pe biloko ko salela nazangi pe couleur nazangi ba moyen ya ko supporter bango po ba vanda na maintenir bango tiler o na kotika bango bako sala temps mususu ndenge ka mwana kendeke classe abimi kelasi temps wana za libre na ngai na juillet et pas na ko sala pe sous 4 heures 5 heures du temps après azongi ndako mais a tozali tozesika na biso moko na ko souhaiter que tozwa mo esika na vandi sabango baza ba jeune fille ebele ndenge na vandi boy balula ka pe ndenge ya salaka maintenant na kolakisa bango moto kolakisa bango azali te alongana na volonté ya kolakisa bango. Merci papa. Merci mingi journaliste.
En tout cas, makamba boeza ko encourager po Rosmin ndenga zotanga ka boeti ya pusanaka akope ko kene na Académie des Beaux-Arts ko perfectionner musala na ye oyo et ko sala en sorte que akoma grand artiste. Kasi belle initiative oyo koko ya la zui asengi ka na batamite mamalamu abwaki mbela bosunga ye pona ko sala ta atelier to pe ko somba ba matériel ba biloko bazala ngo besoin ko sala ba jet de 6 na ba dame belé et ko permettre na ye ala qui s'appelle bala misusu baye ko la métier po bazala pe batulobi na société nenga balobara jeunesse nde yango avenir à lobby et normal bato ko soutenir nde bango yeyo eki Mokola samedi epesa ki pasi kuna na commune Ntsele na quartier terre zone population balali balamuki bakuti babwaki mwana nani nde asali makambo ya soni boye bolandaki yango pe lisusu po banda kuna bino ezala na design ya kitoko sala confiance na bandeko ya Jafar Alu kuna nyonso eza en aluminium. Nani asali makambo boye ekozanga madebo te po bango bazalaka na bango sanke akoki kobwaka mwana atali ata nsima te tozali na terre jaune na commune ya Ntsele esika population balamuka boye bakuti mwana pembe suki ebele balingai na kata badra lokola Moïse ne babwakaka na kata mai kasi ye batie likola mesa oyo kokamwa na kata wenze mbala moko bato apene bayaka te baye na mwinda na bango babandi kotala mwana na bwaki boye ko mwana kitoko mwana balusa babalusi mwana kitoko boye mutasani makambo boye vraiment za mutema te ya mwana tosala nini carton bimaka te ebimi batie carton mupanzi po moto nyonso soka ye atutami mutema atia mbongo na carton lokola cotisation bino moko boyebi mutu bakundaka ye kaka na cotisation batie mbongo mbongo ekoma rebele te ekoma ebele papa soda ano vigile aye malembe azwi mbongo abandi kokonte akonte asisi kokonte nde bazolongola bebe oyo bakende kokunda antuka ndenge balobaka ebemba soso kaka nde ezalaka matanga te pona mwana oyo rien ke na kotala o comprendre ke amwana ya manaka imagine babwaki ekobwaka deja kufi na ye kasi batu basangiseli ye mbongo balobi tokunde pena na cercueil ya bois noir ne bozali komona boye en tout cas ezali makambo ko encourager te imagine moto avandi na zemi aniemi libumu na ye na gen abombi zemi oyo panda so combien de jours tant kaka ikomi na ba 8 mois bango baloba kutu zemi aboye ezaka facile ake na omba moko apusi pu mwana bimi alinge na bilamba ayeko bwaka oyo eza molimo tala nayebisa yo madebo mambosali na minito oyo oyebi bato bana na mangengenge baoyemba nabota ye Nzambe na lola na botaye yo bapesi yo obwaki ya problème te rendez-vous na lola ekei bana Kinshasa bongo bana ya poto lelo ya kosamba te bondi melanga États-Unis d'Amérique kitia wana Kinshasa wana Jafar Alu c'est-à-dire Jafar en aluminium bazali bongo spécialisé na menuiserie en aluminium jo pe motozali na posa ya ndako na yeza na kitoko yo wapi lokolo lulaka bandako ya baméricain to pe ba nigérien jo pozali patron ya entreprise ozali na posa ba bureau na elata balele ya sika ezala bien équipé yaka na Jafar Alu ya kosamba te fabrication ya ba porte et bongo ba fenêtre et bongo ba garde-fou na ba bain vitré ya kosamba te ndenge bomonaka ba meuble cuisine c'est-à-dire ba cuisine moderne lokola États-Unis d'Amérique awa na Jafar Alu bazali ko beta yango dada ya kosamba te po na mbongo ya mukie bato baluli ndako na yo nyonso bazali kosalela yango mur rideau na croisonnement bureau nyonso awa na Jafar Alu mosala ezokende kitoko yo wapi bana Congo bana poto États-Unis ekiti na kati ya Kinshasa lelo naye ko présenter bino Jafar Alu tozo fabriquer biloko nyonso en aluminium pona banda kuna bino na ba bureau tel que ba porte ba fenêtre ba garde-fou ba mur rideau ba meuble ya cuisine na cloisonnement ya ba bureau pona ko pe sa valeur pe beauté ya banda kuna bino
bosalela aluminium ya qualité. Nalobi bien aluminium ya qualité na Jafar Alu. Tena que kandengo moni dépôt na atelier zali bien équipé. Tunanga nini e opesi kaka mbongo na yo kaka na mbongo wana transport ya matériel eza na kati. Ba ye nango ti na kati ya chantier waso. Okani Cécilie tete babandi pe ko poser tala elonga yenga ye. O tuninga adresse zali place ko bunga te ezomi na avenue Saint-Christophe numéro 1439 référence OV2 tozabongo na commune ya Limete Funa. Tolo balisusu nini jaboye biso nyonso toweli na Jafar Ali pour que banda kuna biso ezala bien équipé. Heke yo. Quel boule magelelo en mode rétro et comme Inasuka Bokoki jamais qu'on imaginer plaisir dans Zalaki na yango pour se tenir devant Bino Peko présenter yango merci na particulière attention au bozali ko accorder na grande équipe ya ba professionnel a Wande Musala et Sala Makanandenge Sengeli bientôt 5 ans ya quel boule bokozala informer bientôt sur ba détails nyonso merci na confiance pe fidélité bozali ko bakola ki sa na grande équipe ya quel boule magazine merci na trésor tout c'est Wazalaki na sima ya caméra poto koma tina banda kuna bino pe lisusu na Gilles Tumba Asimbaki édition ya lelo tokutani très prochainement na même plaisir ya ko servir bino.